Oh, Chancel Mbemba, oh, Chancel Mbemba, omona. Oh, là, Mbemba. Oh, Mbemba, te, Mbemba. Arnold Mvuma. Arnold. Mvuma, Mvuma. Arnold. Oh Arnold. Bato mpe tomoni bi ekoti basentiment eza nini? Basentiment eza ya makasi kaka, sentiment de joie. Tolobelaka yango, il faut tobeta yango mpe. Ata toa bajoueur te, mais tobetaka mpe mwa ndambo. Mais lobela bibi yango, action yango ezalaki ndeni? Te, eloko wana ezalaki mabe. Bato bamoni kaka ekoti, mais place euti bayebi te. Bayebi te. Eza eloko ya mabe. Ah. Et puis à gauche en plus. À gauche. Mais même babeta ba tacle, beta na tacle, beta tacle, tacle, tacle. Ah, yebi tacle te. Ah, voilà crochet. Bandele ya match tala babima ya timu. Vuma. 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 Arnold. Arnold. Vuma. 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 Petit Mwata joue avec la presse. Un match amical, ça se passe très bien. Voilà. Sans oublier les rendez-vous de ce samedi, le 24 mai, au Dôme de Paris. Continuez d'acheter les billets. On se retrouve les samedis avec Héritier Watanabe. Compte jour mo eza ndeti na fini. Wero obimi kaka sikoyo ndeni pema to pema pema ezaka su sport te. Sala su sport te. So yango ezaka soki esali yo bongo fo bima. Ah, baforsa te. Baforsa te oyo kwea. Mais okozonga no mpe oyo eza match ya basket oni okozonga mpe susu. Ah, te ekoki. Ekoki eh. Kitoko. Nabeti déjà. Nasepeli. Tozwa pronostic score ya nini mpona yo? 3-1. Kasi bopusana bopusana bopusana. Naye na 3 bi moko deja ekotila tika na mibale, moko ekota na mibale, ekota na deuxième mi-temps. Mais nayaki na bar poto natekela nel kaboya. Nyonso eza pa na nga, omonanga na bamatch na bino loka na ye eseke. Azoya. Ayebi ke akobeta te, soki abeti awa concert ebetama te. Nga na ye na makambo na nga. Bino bomona DJ Ngombi alobi lelo toza na match, eza kaka mpona komobilize. Okopanake mboka na mboka, bakonzi bazala mibale te, mokonzi azalaka moko. Koza Nostra, Héritier Wata, bajeune to baza awa, baplay to ya Paris baza awa, donc Paris mobimba eza awa. Voilà. Kanga na Pasola chango. Kanga, kanga. Kanga, C'est bon, c'est bon, joli effort, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Ebebaka, ebebaka. Omoni combien? Kwa ete nayaka na makambo na nga, ngai nayaka na makambo na nga deja, nabotama na makambo baterrain na bino bomonaka nga te. Lelo premier jour nabaki 3-1, nga travaille match papa. Bon, nalobaki na ebandeli, bobandela filme, bobandela bafilme. Na ebandeli nalobaki tokoganye 3. Ntango batie na ebandeli nalobaki tokoganye 3, ntango batie premier bi na babi nonono, bokima mbangu te. Lobi na Château Rouge, na travaillaki na Château Rouge. Koloba trop te, omoni nde boza boye, bobeti na arbitre, bokoza fier na victoire oyo te. Tobeti na arbitre te, biso moko nde. Boyi kobeta makasi parce que le 24 eza kala mingi te. Yango bobo kobeta makasi le 24, bomona sikoyo po biso ngai na commune mona moko moko oyebi. Merci. Est ce que oyebi ke tokimisi na président Wata, tokimisi ye? Non, atalaki sikoyo, amoni atala bino, atali jeune na bino babami te, ayebaki nga na oya. Momo bino ebele. Ayebaki. Après dom match moko eza ya kafu kafu, nga na oya na 3 bi na nga déjà. Non, yo il faut changer, biso moto oyaka na 3 bi, 3 bi, il faut biso moto oyaka nango. Lelo babeti na arbitre, aza reporter ya Elenga Congo, arbitre wana nayebi. Arbitre alie mbongo te, tosimbisaki ete. Retour ezali après concert, retour ali. Retour eza. Nabi, après concert, retour ali. Borezo 3 1 bibora bien na Faux gardien, bana namona faux gardien. Anelka faux gardien, na namona faux gardien. Mais siko nabi yo kobeta masolo to innocent. Bord de ye yaki na bagangaki na ya mo. Après concert, match retour ezali. Match ezali. Ngambo sikoyo nazwanga charge. Yo moko zwa, d'accord. Wana il faut mpe leader, il faut azala ye moko. Akasa après concert obeta. Akimaka nde ngai ayebi ke moko moko aza wana, il faut akima. Atiaka biloko, atiaka. Papa, okomprendre eloko yango, okomprendre na ye na 3 bi na ngai. Après concert, retour ezali ti. Fonganga. Fonganga 3 bi. Arbitre corrompu, asiffle mama, akosiffle après. Fonganga na début babai 3. Fonganga. Po biso presse mabe ya biso. Merci. Retour ezali. Après match, après concert, retour ezali. Retour ezali. Mais na so retour ndenge eleka nyonso. Ah ok, boorganise yango bien, biso tokoya, toyaka node, okomprendre. Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup, Megapixel, en nom de Fumba. Lelo ezalaki lelo, nga na tie te, mais quand même nazalaka au point na bayo nyonso batalaka biso, bayebi ke Masidi abetaka, mais lelo Héritier tobisaki tokoganye, yatiaki tembe. Bon, match eleki bien, tobetaki na équipe ya Wata, groupe ya Wata. Ya match eleki bien, malgré tout toganye bango kaka. Te, na gagné ti na bare bato, na bare na bare bato oza cope na ngai, ata boye nani, match yaka na mopepe oya niveau na nga te. Non, match eleki bien, ezalaki juste kaka organisation moko mpona koréveiller bato que la jeunesse a une fête le 24 mai. Donc voilà, la team Wata tobeti na bango na terrain, toganye bango 3-1. Mais toganye lelo, mais na dome ye nde fo aganye biso. Donc tous les mélomanes, tous les banoko, bokende bosomba babillet, bosomba vraiment babillet ya Héritier Watanabe. Eza preuve ya bolingo bozalaka nango mpo na presse, mpo na Héritier Watanabe aussi. Bon, nabeti 6, nakota na deuxième mi-temps, nabeti 6. Oui, nabeta yango, naza international, nabeta équipe nationale ya biso ape, nayaki nabeta yango, nabeta vraiment, eza don nanga. Na évolué plus na barécupérateur, match ya yida ya bien, coach ya dio tozalaki na ye, nzoto gere makambo. Mokonzi azigi. Biso match ya pamba yaka te. Biso match nyonso fo solola. Match ya kobeta yo, match ya solo. Bakisi ya Manisi esali, donc ya Manisa na Tracy Mbelenga basali bakisi na bango, esimbi, toganye te. Ye sa gagné déjà, ye aza privilégié, ça gagné déjà. Bato nyonso baozela, bazela échec ewata na drum le 24 mai, bomonaki ndoki. Donc nde tata na ye JB Mpiana alobaka kindoki kati na bonzambe. Merci na bino, merci na bandeko nyonso bazalaki na biso. Botya poa, botya poa, botya vraiment poa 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 ya makasi po seule preuve ya bolingo eza kaka bosombeli billet. Merci beaucoup Arnaud de Vumba. Journal lelo eza mpo na Wata, nasengi kaka biso nyonso tous les 24 toya samedi toyo soutenir vraiment Wata azo présenter drapeau ya mboka biso nyonso tu ba Gaulois ba Warriors ba spiritas biso nyonso tu tosangana mpo tosoutenir Wata liboso na drapeau ya mboka na liboso. Bon message eza mpo na Wata, bato baya concert, bonne chance na artiste. On est jeune, on est Wata, tozana mpo na soutenir artiste le 24, biso nyonso tozala na Dôme de Paris. Donc ekende na direction wana, donc biso déjà nde toza boye, toyebi ke qualification déjà sans débat. Donc match eza bien. Nous insistons à toutes ces personnes qui aiment soutenir la culture. On a un rendez-vous de la jeunesse le 24 mai à Dôme de Paris, le coin le plus desservi de la France. Donc Dôme de Paris, Paris 15e arrondissement, on a couloir à Bajène, couloir à Bilengue. Soko oza na yo koko, olingi pe musique ya qualité, la musique sans insanité. C'est toujours Héritier qui le propose. Donc moi je suis fier de soutenir ces gars-là parce qu'il fait partie des meilleurs. Il fait partie de ces gens capables de défendre par la parole, par les idées, par la pensée, la culture musicale congolaise. Donc Héritier Watanabe, c'est ton petit YOLO concept que tu aimes bien et que tu aimes beaucoup. Donc on en a Simanayo à 100%. On est ensemble. Arnaud Mvuma. Arnaud Mvuma, Mvuma. Arnaud. Oh Arnaud Mvuma. Arnold Mvuma.